Oko ko ya classe ola ta ka blé blanc très bien fil randenge école sengi mais maïla nti qui fait pour bakisa pour mata ba point. Soko to sika ka ndenge école sengi mo boy ko to sa o professeur a lobby parce que tant sabino oko zala l'échec ya propre. Faut tama comme place c'est ça. Vous tama comme no battre mon bosi makama mbongo bo pesi que privilège ya ko bonga na vie za mbongo. Bongo muto azana likambo eleki passe azana ba million na banque. Makia ko mi jambi ka likambo so ya mbongo te. Soki mbongo sa ki suka ngami jambi ka te. Mais nous te battre que soko zimbongo zana suka na vie non. Muta komisa mbongo mingi tala 3 fois. Mbongo za base ya kosunga mutu na vie pas se satisfaire à l'aise mais quand on ba poche nyonso te. Yo se kinga pona kokite na misu na yo mais kotenga na zala rapena mukyo ngana zo ka betela nga maboko. Fourmi pesa na mwasi na bana kati ya zamba. Est-ce que bana ba bokilo tango ba hotel ya mbaka bango te. Atika ba ona nzela te. Alors mais ça munelo kwa nzoko. Bango to zamba mo mutu na foyer na ye profite ba koma lo bizambe kende liboso où est le mal. Mingi bakati ya autorité za na mukili ya corrompre ba ange pas kota lo l'avant. Rien. Otuna raté tala essaye technique ya komeka vie pour mona que tout est vanité. Tala muto adondo a renya ba banga e que no tale na morgue. Nde ba koma ko classer na bato kutu bazata na niveau na été. Pona ndimite mutatanga makasa ke no bimisa muto na morgue sokola e hein. Encore si ba sokola ka pa ba bololé. Mutu munene bolola sokoli ukoyeba bololé. Azo nike kwa bonga ma ko chambanga kwa. Ukoyeba azo classer peut-être chaibo ya kimmi. Soko tuna kanda tinike soli kuna tala kuna yo. Bon, yo mutaba dinda robete na ratelo sur les na TV. Moi j'ai acheté beaucoup de maisons. Maintenant on kufika baba ke louer ça de fête. Attends comment ba ko chaote. Okoyeba. Osaka musala pu ya punda. Ya ongana se plana muto mimi fona nyonso na mabela tike lo côté. Muto kufaka piaka balela ke na petit. Si tu as ba nyongo ya la muko chaki wapi piaka. Otiki charge bana na ko bomba bango. Mais mutambongo balela ke likolo. So balela ba talani to koteka ndako sima. Ya kende. Goza na mbongo mais aussi la dignité. Zala pia quel me tika na dignité. Le coup monoko ba furango te mama quelque ça passe à mukili battre la dignité. So passe mo balinga kota to sana nzala ba bengelo bakate na sia kotonda. Poso ko lié ba ko filmer que no tongo na sima. Et ya zakalo ko so le bagini ya lié tikeba. Même na ba famille mususu. Bona bande mususu propre so que tala e o ke ko misambwisa. Pour comprendre tout cela, maman, on a dit ça yo, maman faut ça la attention. Na bimisaka makambu moko ezate na loba pona leki bango to balekinga te. Na bimisaka makambu simple bon négligera ndetya singa na kingo. Na zo bano lelo maman ke ba kolingaka te mikolo nyonso ba lobela ko kaka mabe. Kolingaka ngote. Ato zalira to yo penza ya makambu yo tina te makambu no penza. Na opeso conseil ko sepelaka na ngote. E yaka ko lata nzoto petike comme le kwa nzela botutu. Lingaka ba presta kona makama malamu atana no ke église te mais to déjà ye penza za na bonne conduite ngana ba ngo chaque fois na zana nde kwa mwasi na so ba no vrai mama bazaka na ba ndeko na ba yaya na ye na ba leki ase ya za lokwa ya katikati tangu ba ninga ba saka ba staff ko bimaka na ba mona ba ko ba $50 ba 100 ba nini ye ba zo ko finge quartier même mobimba we ma sere yo penza o penza na ba localité asana mibalité ba localité or on dira ye baka ba o nyuso bando sala staff ba tremise mibala ba voiture ba tremise mibala loyenge ba tremise ba musicien mais ba wana nyuso ba sala ka carrière ko mona na ka danger na miso ba tuneti ba pilaka na match na premier mi-temps tala ba ngona deuxième mi-temps ba pola ba 4-2 mais premier mi-temps ba menaka ba mona ko ba ngona ba koki mais na suka match ba pola oyo wana ba finga ka ezoba asala ka rien ezoba e fio pende e o de nani penda mawatro lelo yo ye mutazwa libala kimia mama on dirait ko kamwa bayaba balaye
mobali yango ayeba ye ndenge nini mobali ayeba kaka na fête moko bezala soki occasionnellement mobali bakoti mama obunga te donc talika be motema tuti donc na ndenge alingele pe neti bato ko barenya balanda mobali wana basala tu ba influence mama ke ba soko zana mobali no moko so nga bala yo tiane mbamba soki azana bana ba camarade na opeso conseil ba camarade bakota diabo pa koka otula mais likambo sala te ba bambelo pa mobali po ndefise tanga ko kinba ko sa atika kene biso tuna biso kaka on so sala attention mais bande no propre ko trade yo sa oyeba confiance les kate na opeso conseil gratuit soko yo kinga bien ko fa n'importe église ko prier exacte que na mutana ko partenaire ngato ko tono église yate na expliquer makamuna nga e bo soki mutako tubela mutema pasa ka mutu mabe keba na vie ma mesa ko no hôpital o moni mutu tala munene ko pesa confiance tantana malade yo to yebi wana vie ça l'attention to na mukide kenge mama na pesa ba périmètre au moins na vie mama zale kenge mais lelo ser wana akenda pazo sunga famille neti lelo akenda ti Londres au moins ba finga kaye sala kata ba 6 à 7 ans o ba ke fi moni conduite ya mukili atoke église te na zo pesa conseil soko tosi ya cha mukili e futaka ya bongo pasteur mama na so bano makambo sir soko tosi ya cha mukili ndenge sengi ata o sepeli ya kozala patron te mo sentir que qui même rezana yo quelque soit batu bando mono kwa neti ozango kelela mais yo mo sentir que na ça ne peut dire ça to zana moi ça ko sepela kana ndingo za so bokolisi bana na muke bokozana ngo bana barozala l'aise pour ka moi comment ba otolula kuna ernyo surtout ba danger mais to na batu moneti netité ko le moneti netité mais santé ça nzamba ebi pourquoi otosi moi conduite ya hiérarchie ndenge mukile sengi fa rembourser yo soki yo bimi perdant pona ko zoate mena mukio yo ko zona nzela bana ako satisfaire yo mona bana no sikoyo ba bongi na vie comprendre ndenge na lo bana mama pona biso ke umoni makamsusu quand on est dans l'église yeba ko fungola ba poche bo soki ça va te limite kaka mfute maté bato somo ko la sata pila nzambe te biso nde to bi ko to se hiérarchie te zo kwa na classe yoka procédure professeur ndenga sengi pose na cours oko ko yaka classe olata ka blé blanc très bien fila ndenge école sengi mais maila nchiki fait pour bakisa pour mata ba point soko to sika ka ndenge école sengi mo boy ko to sa o professeur a lobby peso tank sabino oko zala l'échec ya propre n'était sans comprendre oko zala l'échec mais ya propre na ebisi yo très bien maman na zo bana makambo ça vous mentir na vie faut ko yeba ndenge tozo kendelela mama ebele bazana mukili bazo ko ba to sa hiérarchie vite on na ba chaque fois na to ba chaque fois que o moni ntivi na biso soko kangamika na nzambe nyoso c'est tout nzamba za source ya kokela mukili nyoso atia mais apesa biso sagesse ya ko s'exprimer biso moko malgré tout nda diriger biso mais apesa pe privilège soko boyo insister atika kapé azanza même ka batu kakata na te so comprendre Pasteur John pour ni tango te yaka pour ça la référence l'église parce que to kara oza pasteur John to benga pasteur John pesa bat batoli pour pas tango to yaka boito ça l'émission o te ya bat pour pas vraiment ba référence na ba verset biblique o lobi pe bien si ko ninga tinda rabino boya pa na ngabo kima pa bato basana ba verset biblique pour ba linga te alors si ko tango yaka c'est fi bo comprendre makambo ça facile donc on est sûr que kolonda ku avec ça batunzela liboso te bato baleka nzela liboso nde bato basaba pa basaka mulungu po batala bango bien kolonda ko aleka mingi na bato nzela sima na lexi bino nzela sima po sentir que tabo bi verset bible te so boto na zolo ba bokoti lo la facile ngoko za ba verset bible bank singa na mais c'est conduite ya faux ma watro et son nom c'est prière na munene ba kumisa ko menzo conduite na mo il faut que muta ko taka kan mona ke tina te menzo tambola bien par rapport à ta prière munene na butu bo chama comme place ça bozo chama comme na robata mani bozi makama mbongo bo pesi ke privilège ya bongo na vie zambongo bongo muto azana likambo eleki passe azana ba millions na banque mais ke komi jembi kata likambo so ya mbongo te soki mbongo ezaki suka ngami jembi kata mais bino te batike soko zimbongo zana suka na vie non muta komisa mbongo mingi tala 3 fois mbongo eza base ya kosunga mutu na vie passe satisfaire à l'aise mais quand on ba poche nyonso te likambo so ko zala mbongo esuki e kokite me yo kufi c'est ba milliardaire ba kufa te bana ba patron ba kufa te comment ngano to liaka mabe to biku te ki sa ko senga na ba camarade ne to bikaka par rapport à ba sana ba docteur ba ki mama na malaria ba koti cercueil ningi sangi bango ba corrompe ba docteur nyoso ma kufi yo nanga kutu mawa trop so tali ko lia batinda musika ndenga liaka mawe mama nga openda ko malobi mais base pour moi que konune za makama nzambe ba tiela ngo pe ba million na banki te oko tia ba million nunité ko za pauvre titi na sabilela lela 150 ans eza choix ko lo mukili o sambela te soka signor dona so umela mbamba na ye no moni lo fisco bino bo chefi kaka bo comme singa soka lo ko sengi mbongo nganga combien d'églises était qui ministère du koloko luka mbongo loenge
mutu oyo pesa uti taika na mbongo pesi donateur yo penda akita liboso ndire libala ata ere tar ko bandira mate apona yi exemple ngeso kapa no moni ye mutu malamu donateur ta alitanga koto ba debo papa kuma so nonga so mbongo na modelo so ko boy na botelo tout na so ni bokota combien de pasteur ba changer mate à partir bato ba pesa mbongo ba pesa utate après ba ko imposer bango trop tard singa na kingo biso bongo te biso toke nzambe témoin et simba te base nazwa te yangani na force kana suki awa na kimela wapi yo sekinga pona kokite na misu na yo mekotenga na zalaka pe na mukyo ngana zwa ka betela nga maboko furmi pesa na mwasi na bana kati ya zamba est-ce que bana babokilo tango ba hotela ya bango te atika bango na nzela te alors mais ça munelo kwa nzoko bango to zamba mo mutu na foyer na ye pour ba koma lo bizambe kende liboso uelema kokisa parna yo Pasteur John, ce que vous savez, c'est le moutou. Nous avons été à battu, à séparer. Nous avons des moyens à financer la fondation de l'église. Tant qu'on dit, mais ça problème té. Comment il faut faire l'église, c'est ça pendant problème té. Nga déjà l'église déjà partout mu kinimobimba. Parce que là peut-être ça base. Talaka CD mutolo bakitoza awa twache CD mais somo batu plein de l'église fungwami. Na linyaka ndebe influence ko tshaba ngana kakate. To là peut-être ça base na force kakate. Rôle ngeza ka 0. 0 azalaka chiffre balingaka ete me bakontaka ye po so lingo senga 0 ba kopesa le côté mais so lingo senga bambongo na yo faut luka ko tia 0 na 6 mois pa pesa au valeur jamais senga 1 pesanga 100 pesanga 2 200 o tia banana sima 0 mais era ko tanga tonga batanda mabo mo linga ye ezate po so le bi 0 mais ba pesa loko ezate mais un so linga senga tia zo ya ko tikanga na ketela mutu mo benanga senga mais ya ko tikanga bakisanga ta epe comme 10 n'était ce comprendre base faut comprendre le schéma calcul est simple. Pasteur John ndenge zalaka bando banda musala o pop sutebi banda musala o pe kala e umeli pe bando bandango ba difficulté nous coûtant avantage nini na désavantage nini nyonso na kutana ngeza kwata ka shana nzamba chelanga e o tuna kutana malamu na mabetu na mona ka normal et donc na vie faut le kanjelo le kinza me fatinda batum suma be po ba tresser yo soda soka za civil azaka bibanga banga comment soda soka ki musala soda zinga comment exprime abe akokata mwana muke mutu zo to kimi solingi mais azokata talité mais azala ki neti biso pe yuma mais comment ko musala soda komi guerre ningo échange ka comme amir nde banzela nzamba alexera bato tous les difficultés c'est à satan ati nzamba pas ko tailler mutu na nzela difficulté vie pas kembisa comme esprit lobi kuna tailler non comme ça ni soka blocage ngandi ma blocage mais tchake katea azana kota salaka yena kuna ngapote yanga ki o ba blocage kanga na ba rien. So moninge simbi te bana zaki mbongo na bi ko batela te il faut simba exemple au beti kopo $1000 au rosa la cop na okota na longo koti ba bar ambiance aussi ba chéri o ko ko est-ce que ça lisum te na tuneza lisum ya lisum te mbongo na ngamo ko na découvrir vie na ko ina bi kenzelo de façon na bongi mena landa yanga na binoni o tshaba tout le monde à l'aise pour rien et ça ko la moi si au bala bolata alliance bo koti hotel bo futi mbongo bo koti ba ba ko sandumba moi si na bala ndako tanto ba pa ba ki toke sepela wapi na hotel kindume bimeli wapi moi si nangamo na bale légalement chama kamuna mesa bo baby sa ya ko bongisa bo baby sa bo chavi kaka na place sengate mukili to sa e ko memo bien e bala makasa to binange ko forcer to ko kufa zana maela bomba ka mutu ezali kolo ko to ko bima ko belela yo ko biksa yo ndelo ko to ebité e bale kitara boyo zo zonga na boyo nde place erreur ko forcer vite kende malembe sala oyo komonisa lipe monana soki tanga moko bonga okuta nango soki tanga mata to forcer rien pendenge to yana mukili ba benga makende lifelo ese ko mama soko benga mokende lifelo tanga na forcer ko te yo ma changer ezate wese makamsi na ko tanga ba pochite na tiko ka ndengwana donc ndeto ya mukili ekenge leso conseil na ko pesa to komina demi finale la vitala kitala matoko lambange bimi tozoke na ko kufa soko sa erreur etali yo changer. Kozana mbongo na français na anglais oui mais tant to kata monter ma ba ya te so kozama mva ma ba choko tali boso ba ange ba ya mbopo za na privilège na mukili ba ko to na accès te yena na saki patron le kabo esamba ba avant ogoyeba kuna mamona mbwa ogoyeba okama mtaliboma kotilo la yotikali to so kombe na lo ba wana ndi yango bas mingi ba katsa autorité za na mukili ya corrompre ba ange pa ko talo l'avant rien otuna raté tala essaye technique ya ko meka vie pour moi que tout est vanité. Tala moto adondo arenya babanga e kendo tale na morgue nde ba koma ko classer na bato kutu bazata na niveau na été pona ndimite mutatanga makasa kendo bimisa mutu na morgue sokola e nako si ba sokola ka pa ba bolole mutu munene bolola sokoli ugoyeba bolole
azo nike kwa bonga ma ko chambanga kwa oyeba azo classer peut-être chai boya ki makimi so kutana kanda tinike so ngikuna tala kuna yo tala soigner Pasteur John mutu nyonso mukili mona imala nazo bisoma kama mike vie eza pete wesa kakate o kama kate bino bata ba million o bolika na ba jipa fumer so fungoli ka vite muke faut que le talo zero na Canada j'ai mal senti l'odeur mais tala mutu ana kikuku so ka bimi kutu ndengole ka ke wa on dirait pambo mais pourquoi mukolo ya kufa kata batu ba yete deux croix rouge balokotaka ye bakendo kunde ko taba mbwa pasila katina ka kota batu nya bon yo mutu ba dinda ko betela ka tolo so lekina TV moi j'ai acheté beaucoup de maisons mais tant ko fika baba ke louer ça de fête attends comment ba ko chaote okoyeba osaka musala pu ya punda ya ongana sepelana mutu amemi fona nyonso na mabela tikelo côté mutu akufaka piaka balela ke na petit si tu as banyongo ya la muko tchaki wapi piaka otiki charge ya bana nana ko bomba bango mais mutambongo balela ke likolo so balela batala ni to koteka ndako sima ya kende mutambongo balela bien tena obso frère mutambongo balela ke likolo acha ikutu kada ba ndako ayeba te o batu bayibite ngamo na koteka ngo moni fatiro wana yanga kana matanga so batala ni kuku wana koskele makati ya mofema piaka nde balela ke penda ya eza nini po atiki mikumba tala bana so talibana ngai nanu balobi te mazo sentir ke bana bakotikela ngai ya eza nini ona bati boka ngai azoka ngai te aloba suka na za nyongo na futa pona boka bano yo ya atiki nyongo tala Pasteur John to betono lisolo ya makambo ya ba video yo ndeko na biso te ko to mona ndeko na biso mwasi ba bimisa ba video na ye pona yo conseil no repesa na biso bana basi na conseil no repesa bana mibali o bato sala ba je wana ba publier ba fi ko senga ba video tindela ngabo te wana za makambo na bango est-ce que mutu mo na âge ya 8 po bate yaye bango so bakona ba âge majeur bango mo nde bazana bango nyonso so bakangi bango basinga na kingo ta baza piaka batiki bango na selena iner bakubunga nzela ko songa tinda ko te bongo koma bongo babungi te bongo ba se bazaki ba faire po bakutana mambeba wana mikumba na bango mutu mutawa salo etalié donc on comprend maman wana za selon ndenge kuteli bango donc eza ko kaka nyonso eza permis mais nyonso eza ko landela te mutu mutuna kana na ye wana za na kokota na prochete maman donc beba kake mutu mutuna kwa na ye ngana ko beta tolo te ko shishaka ye mais bongo ya ngamo ko na bomba na kifunda so ba ko timbi ko sandenge nini et puis bango baza batalibo so basa eloko wana jamais tamso moi si ba promettre que na ko bala yo eza libala so pas tout lié mutu ko yeba vous comprenez o pe mususu na soka bala mabe so inda bala te bien mais na ebiti melenga banga baka kino ke ba ko yeba na eza un peu différent mutu achelongi na moi miso batu ba yeba même na quartier même tambo ene foza na manki kenge po yebite ni ozoloba et si ça ngala trop traka na nzela na yo ba konzimine ne ba yo kama na nzela na yo siko ba kutuna betisa ba ndo qualifier nyoso comme si yo moni keba na zo pesa conseil kaka okoza na mbongo mais aussi la dignité zala pia quelle metika na dignité le coup munoko ba furango te mama quelque ça passe mukili batela dignité so passe mo balinga kota to sana nzala ba bengelo baka te na sia kotonda po soko lié bango ba ko filma ke no tongo na sima et ya za ko so bagini ya lié tikeba même na ba famille mususu bona bande ko mususu propre so ke tala o ke ko misambwisa landa ko tu baninga ko te bazoteka bimata boy na bango po so peso 100 francs sengone ko bata mawana kene talaka sango bimaka pa ba camarade ba mona ke za jaloux mais sango bimaka pa ndeko ba confirmer ngomba la moko te sa lokuta pa bi ke bosa di direct ça la attention na vie conseil na pesio zanga nyo sotika na dignité même moi si na yo so ko za pierre ko tinda ka kene pa na bango pa bi kene so nga ke ba ok pa nani so bi na ke pa mama oui po mama to nga seka mwana abomba mais pas ndeka likolo keba wende comme c'est boy mama mutu msupa za fufu boy ne ba ko mwana yaya ye yana zela ki yote tala sela ngelo ko yaya tant ministre la soso na moto bisala sala o bandia o leki o kama na tongo batana tongo sala zo ko sa seka na poka tanzo que nos abis mukemukene bis chef tamona malembe te lokia tu passe na tino ke sa boy na biloko batu moni ki boy nde commission batana ba koma na kanda mama na sofre yana ba fayi mususu bazo yambona ndinga ko seka mukomi boy ya Alexa kati wana oskigidi zonga boye kitara ngana mona boy moko bangasha ka awo boy boy akoti musana 6h akimi na 8h30 atiki salaire na ti musale leki akali yo bina kokatana yo waza bina kokatana antuka yo mona makamu mukilo yo o tala kwata ukisasa
compagnie ba monnaie là bas bongo ndako le bikenda otuna kate il faut une information correcte ya bikenda kenda yo za na foi yo na keka comme hein il fait ça basona kina mutu abina comme indépendant mutu ona peke musale fait ça sona kana bato abaki na comme indépendant akemeka comme boy kuno mona makamu na yo sakana maman ba engagé to ko $100 oui ça va ba komi na papier oya na tongo nzonde fête ya matanga ezalaki pa na bango ayeba te maman yo mona ba sani on dirait à 3 fêtes faut te ça moko maman so ake côté moko mona songa talié songa sana ona mai bien ya iloko to bandi sika faut ça na crédibilité te ya on te regarde espérer ça 2 ans na kiboy abandero nika tinyoso asili maman babisi maman loko sisi chama ya ti poto melaka biso nyoso ya achema ya ti tasema ti ndako ngoma bele ya zoka torche l'exemple mbangu mama poto sisi saka nyoso to sala laisse oto iba couleur ça l'église couleur tikuna kwiri tala tanga sisi kabe mama ochemiliki na tite bala tito melate abaloli miliki pa azima pa bando cha mateka ekomika aturo banyoso bazi tourner ka jika mateka ngati kabwe mama yozo cha mateka omoni kuna tendenge ninge salemi mama balobi ke bazokanga mai zo ba bidon ya tondisa akitisi akena ba bidon pompi mama kiliki atala boy oyiba toka na mwa bassin otiena mutu so koti ya biro na sani papa kanga mai ya sachet ni tono mona poids 4 tonneaux mama asiri si tanga so makaka boye ya ngana moni Yimoga bicheleka tala mwana na yo asumbi tala mwana na yo mwana batu misusu tala mwana na asumbi elongoleka na pompier silisa amema mwana na pompier atika bima libanda lokwa zo tala eloko libela nati amelate feza kana meshe meloko asaki bien iba ikantini moko balinga sukela mwana pona peka ya sika ateka ta 3000 à rembourser moi mais devra 2 heures kisa soyo compagnie ini sabongo ndako kokobela awa kwata yango na bisi yo mama ona lobi pona soka ki awa pika yana ba teste mususu yo moni mutu msazo ta manzela za zolela te batu misu ba bomba kolela so za na pasi otambola zolela mona ki boko timbela yi akoma ka so bengse na matanga te ebi matanga te aki afandi bilo kata so le bembiana ale ande makamu na ye moko azolela ye 3 azolela ye te ebi ke bembe sika balela mazolela makamu na ye maka ya ye kisasa ba document tala na ba CV yo mate ba tomo ke l'église kolela mutaki église ke ne toko ala kimi na ke prière ma comme l'église va te toko to prier yo kuna wa seigneur tuna makamba soloba onde ba usona na mutu ngana ko kana ngaite baka kaona masiko yo saka ngana weko tuka nzambe tala batu basali pi en tout cas et pas na prière na mutu tai sanga monene na yo oya muki election na ko kate kai monene paka ndo panzalo to sanga muki 4 fois ça va fantire tai sanga monene na ko ta election na kwa koka batu bana audace mama ngakuna bakaba kotsa ngazi na dumi ya lola na senga gomba lola te dumi kaka pour fiki na lola na rateli felo na pema na dumi na mona kata ba anjite mena saka na dumi webi dumi na bambaka na lola na bona ngama kambo pour fika na lola no senga mona tiko te ba bramba yo ono banda mukide fa to senga la damu na ifa mususu et puis tout ça vite songa mukinga na senga na ange na bo mikumba na za ange batindanga na kubwa goya yaka mwe tikana za ange po ange ada na lola sir yaka pesi rapport azongi lola na za nga ange keno big sai ka obiki azongi lola yaka batu mikumba nanu mama na teste ya mukena ntoko te bonga minene makambeza intérêt na yo moko tika oyo po umela te na ko kakate mukileza mutu nyonso nga mona mutaki église sali mama na prière azongi ka bobi yana nga dopeli ko église kenga ta
to priaki bien yo saka na kota lola zela to kuta na yo mto beta tolo to kutala roupage biso tout néant le examen d'état na muta mema bino kuna na bokoyeba bagade ko banano ya satana te bino na bino yo meminga koto yo olobaki yo za okoyeba leso conseil tala kitatala je poussani toke na kokufa okotia na lo fundu bon mengoni ko mena ngosuka soki poto ezaka na mapata na mabele o voyage te chanza mena confiance o etanga mapona yo ekokokisama akopimela mbongo ebele makotia kimia obino mokozanga ngome bolekanga na mbongo nzamba binanga klasa bato na ndenge naye mama nzamba tatiki o pia kero kuta na mwasi mobali moko alingaka ndenge akuteleli yo de malamu akolo mokili mutukuta mona kata sana mwasi akoyela ki mayanga bomu kofungwa miso akoboya yeta kolobaki ye obe yete alors faut yeba avec tango lalaka o abotama avec tia kola koma mukulu tanga lota katokendaki ayeba place bakendaka to ayeba batuna mungongo ubi ataka bilamba balata ipa ibi pela mbate so amona mukino modele nini pote bise mapata ko formula ngondenge nini makamsu faut yeba nzamba za munene ko petsa ka vino faute te quelque soit erreur mama ato za tina te confiance pesa nzamba tshako na mukili confiance zala courage tala pointe ka place sokeni omoni libanga libange ko umela ya béton soki litanga mbula moko etanga kana to le betaka na papa ate sali mikolo na ba des années okuta mukunu suka ma litanga na moko ebuki nini libanga tala ba pompe côté ba place matango etanga kana po place na place na libulu ma ya na force ko détruire tout soko sa persévérance ne loko moko pa nzele fungwa maka ko tshaka fika kati. Pasteur John, comment on a besoin de souka? Dernière question, Pasteur John, le tout le monde qui dollar est à 90, 92, si le commune à 16, le biso tout le monde est comme déjà à 17. Si quoi yo, tout le monde a un peso matara, mais qu'on y a payé malongé zate, mais tout le monde est bana comme on t'en a bon yo fait. En tout cas, encouragement ni nos pesa na conseil nos pesa biso tout lié na biso te mais bana batanga moka yo fait. C'est ce qu'on y a tendo kufa. Olia. Olia mais ozolia biloko sepena nangote Congo mambato koma olia biloko sepena nangote donc ozoko lia kana formalité o mona mutazo kata likwita zo tia mundia zolia ngainga ondia zolia nini pilipili nzoka pilipite bilo ni na bato amelaka lotoko ya makasi ndaba bebise kelongi na bato koma olia ko bebise longi azo kata likwita zo to alingi biloko wana te mais soki pa lia ngota ala linzala zo mutazo kata likwita chebwa dundi moko azo mela kwa kinini ozoko to kutemto kwa zolela mazolia na yena biloko babana niti donc sepe na ngota sokuta no kabo neti mkomsusu tuma ko taka malewa ya mosaka ya kanti mo shenzo kande malewa esali 4 jours babakisaka mai mais abima isu na wesi malewa te mama na libumu pourquoi moins cher mama kisasa ba wenzo chance et sauva biso ngana kama mtaboya ba tomso na bana ezaka mi balé 200 wana c'est ennemi à Congo ya on des base titulaire ko vivre na Congo. Je suis au Congo. Qui sait que makambo ebele ndako ebele bamela su tite ya ndako bolomuki na tongo bana banda ko sakana ese baluka su bana kisasa azo sakana wapi yo babi ke so bengi atuni fufu tika ya kende tia ko ya 20 ko bunga te wana nazo bana Congo ba peksa mwana sakana te de passer coupe en tout cas nzamba zolokum mama makambo ba difita payer tala ngate ba zo charge ko kamba pays ba memana nango nakosi mama e wana zama kamna bango so na branche mususu mais tu ezo saka Congo kine liboso ngelo ka ke mutu to azana mukili courage ko boa que espoir te zala attaquant ko ka vision te ba ko sekolobi mi pesa valeur côté ka dignité te likola quel que soit zala honneur zanga mbongo batela oyoza linga mwasi no atabo zoka muke batela se pozo sala tinke konzo longwane kire ba maso ba choloka mbongo muke ozoluka po bongisa o famille kende yana mutu so ba kutene so 10 000 francs au fola. Mais yo dimi na osoke na ngona ndako zo sunga bato ebele sala attention yo zana ba pire pona musala mais makamusu bozana ngo yo yebite yendenga zana soke yinde zu téléphone ba ko sele tichani bongo yo soke ndo zu téléphone ko benga nani keba bazo peso confiance posa courage tant malade ko beto brisque ba ko telo mbongo ko liste bembe sala attention et puis keba na ba pire ba kotisa so sobela zo bela ba ko sa flexion soko biki bo koma sija litio moni yekuta beta ratolo pambo ngam ta staff tande to kongole lembongo moni mukili keba mukili batonga na nu serika ine bembe bongo yo mutakutala conseil na pesi yo batela dignité talaka âge na âge ukomi na mwasi na bana
longwana buso besanga mutu na makolo ozaka coopérer motika ekonzo ndako te likola staff yo balo tika via longe babari te wana za tamo zaka célibataire so lingo mela moko mela na porte ndako mwasi amona poso longola mabibi o tefina kakosa na famille riche to zo makamlo ka mutambongo nazo mano fete bleto na exception balonge trop o mona mutu tambola na bafongole bele nzo ndaka ndako na sete balo kumani. Et puis il faut un exemple na bar quand le boka fongola on dirait ngonga karakana una ngaka kota karakana tala ngonga et puis bana fongola bele musuku te saka na faire ko katina biko bela musa bako kato lobo on ngi ça fait bele boni yo zo tala kongo te to keite kongo mutu to zo tambola on dirait zo lela kongo mama mutu to kongo so mona ke lelo likaka 2 semaines beaucoup tane on dirait c'est accident on dirait ba déborser ye oko mutu zo secondaire zo linga ko ende crise koseke sila kota koseke kauka nazo bana ba vérité difficulté le cas n'existe ce côté comme tu vas ata mutango tunuka est-ce que c'est l'air ko banga kai umona mutandika nga senga non na otuno nde baba na nini ah baba kituntu mutu tout difficulté Congo zo mona nazo bana vérité maman sala attention muki ozozo abate là nzamba zeba tunyoso ko bongesa ko bandana ba million te linga 1000 francs pas confier au 10 000 so ko bombi 10 000 au confier au 100 000 vie za bongo mabena yo na match ya quartier bazo cha réserve mozo sengo za la titulaire na stade mabena yo ulingi 100 000 mo linga 20 000 te keta batekisa sa mama ata 10 000 fola azo na $50 biloba lo bondira bongi on y a souvent retour à DC les mbati nzo ba nyongama parce que ko futa te mais na bar mutu munene wana mani ngana kongo ngana ka prêtre kana nanga te dessin animé maintenant ko yinda na tongo yona sa dama fande gouvernement au faux pays hein mboko faut changer hein kisasa botika lika boy awa o mona mamona mbwa kisasa ça soko za mayele o s'en sortir ba tutu ba moni clair ya ko bonga makasi te mais ba simbi kisité yo zana yo olingi ko lula bato moni ba bongi menzela ba lekela ki po ba koma wana bolingi te mabe na bino olingo bi ma champion sa kuta na adversaire coupe ko sana valeur te o ya gagner na ba forfait ba pesa ki valeur te gagner na challenge ko zala soda mata ba péter na qualité zala soda zo ba péter na guerre challenger tu sais comprendre bagarre fifo eba maman kwata RDC pika nga technicien de guerre tous les 4 ko challenge pourvu que libomé ça retourne et puis loi vite mukile to sa loi manga kutu nzete na bino te ba kutu na balabala bo kimi classe mais on libanga ne tout à mangi ko na mikol ba komi réserve ici manaye quatre bison ndambo pourquoi libanga na ngande tout et tout est-ce que manga nanga hiérarchie ça est loko so valeur ba mukile ça mututu kota na temps loko so bo mayo olingi ba projet ko les action o matela violence nga chaîne ato pédaler ma okende ngolala on réserve sur schéma au check camion na parking ba luli mais réserve essence comme ça ngoti mwanda ezate bo telinga na madimba makamna zepsa yo o sa mondia nana yaki na nani à la poursuite du pain quotidien et simba te to ba formateur à challenge ce que simbi soso ce que simbi te ma lobo tout ça kwata anti-terreau yo bi schéma vite il est là moi si vous êtes comme en demi-finale libala mais comme c'est le minen on dirait patron tant qu'on libala les team même se tourne ko ça peut dire ba jewana yani maximum suba 1000 dollars français en anglais mbala ça rien mani mutana député na ngako na l'accès na classe mon collègue wana masi o zakuti musa kitoko collègue kai so bindi bana même pas nanga intellectuel à cause ça masque na ba gros mot chérie ça c'est la coterie wana masi tabana king roeba kota mana bango ndire mutase sa ONG nzoka bana na emoko yo zo mwana te bolia ma bezo taka na ONG ine boka musanga tala na ba makamo ya pete ya bo chevi kaka pe bokota mlonga prière ba délivrer oni même ça taka ngo tala na liste na kanga ye te skona na kanga yo yemoko umi kanga ota conjoncturité vous avez qui yandi qui ndira frère ya mona kataso nga tutana nazo bana makama mike zonga shiga tamba ne kenge pesa confiance na oyoza challenge zo ekonzo tia
so komi na mwana na mwasi ke bakobe ba camarade te mais ali kokoto po ebi ke mwana moko te soko moni tata lo ba mbongo yelo ba so te ko moni tata mbongo ye tous les mwana so moni tata bi ka solution monani yo za wapi oza ko tuna chance ba bengano chebino to fanda ka chebino cha mwasi na kikuku comment zo transférer mwasi ba fufa ba ndeko no ba ko peso valeur comment bino ba mabe bola ngo cheli mwasi na ngata pesa nga rapport na butu tarabatu comme na olo basozo compagnie nga na basi musubo ndima bazeme sanga mutuna makolo yo mikolo apasa na koboya ngo so boti mapasa na kutubo mamoko totika na moko boni bazo avant bona sengi bango ne te so comprendre boya na lignée nga so mi couche mo zo mi balé boli andengeni ne te so comprendre on a presque ba chemin nzamba pambola mama courage nzamba linga biso tout bo pe sa vie valeur oya yo moko nano tala ki yondo sai kila mwanzambi koyoka biyoka yoka te simba te zala bosser so ipe simbi nanu te ta mort mais na vie salaka musala oyo ko honorer yo na ndenge ya vérité pour mériter kokota na ba farfolité pour me mona risque na te so comprendre on a so ba maman nga conseil gratuit nyoso lobi nga na yoki oyebi vie ba te bele likola mbongo ba continue ba karo etanga makite mama mbongo zo mona eloko te eza kwa zola nzala soko zana mokate na mikata grate no mona ngo guna balo selimba bandaka kolia koma na katkate ko tondo mona kezaki faux damas vi mi pesa poa no kumu ne ko longaka te bima na famille ba mono bobola zo ba motamboli na voie normale mo lukinde monanité batu ba ko peso faute menzamba ko lobaki na yebiye ki osala eloko bazo kumisa kenzamba yebi nzoka nzambe na kati azate boza ebele bo tshepso mal à l'aise italio olie soso to kumise menzoka ya nyongo mko bako sengo mbongo to komande boko swana biso to le ndunda ya kozanga tina me ya voix normal na te soso comprendre wasa na matoi yango base tukanza mapambola. Merci beaucoup. Na baïnes tout balande biso. Merci aussi na pasteur John Deng à répondre à l'invitation na biso na mokolo. En tout cas to komina soka pasteur John moi mot de la fin na balande ki biso na numéro de téléphone na ba o bazana posa ba contacter. Te nga numéro de téléphone ezaka 084 75 18 112 na 089 52 82 44 6 na 084 75 18 112. Vraiment, na pesi mbote na ngana William Manwana na Strasbourg. Kala tête zo mona na bino nyos. Na moni bino bambote belé partout na moni na mindele. Pasta to koy ngabi mama les. Na soko ya to mona na bino nyos. Na pesi kaka bolanda Mel parfum. Ba vrai parfum à ma sécurité. Ba grande marque oya Mel MEEL jeté yepena na France mobimba a texte des gros pe en détail na Afrique pe partout bobenga donc na biso na bina lobate parfum na mama na ngaba ntsunga oyo donc na ebité tsa mobimba à partir de parfum pe ko saliba la bien pe moi simsa ko landoko ko la parfum na te so comprendre yo ebine na loba na pesi mbote na ngali susu ba livraison na pesa ba rapide be na pesi mbote na ndeko nanga Mariana Keletizian na Belgique, Mariana Batikayo. Na pesi mbote nanga na tous les fan club ya Toli a pété. Open association Toli a pété aux na poto na base ndeko William Manwana na Strasbourg. Donc bino nyonso na pesi bino ba vrai mbote ya masekite po na zolo bake na lela bino tout fort. O na zo pesa sko mbote na nani mindele. Donc ils sont na bi mindele na ndenge ya ozo compagnie mama nanga. Donc na pesi neti mbote na Patrick Lavillonnière le patron na pesi mbote na Emmanuel Arlène na pesi mbote na Émile Comment Cyril Henry Jérémy Coquedey Rifin Tati de Paris na pesi mbote na Milos Nyenge de Paris Vieux Divi Lisboa vrai Kinois na pesi mbote na Massamba Kisoka Deba le prof Alain Mabankou wana maman na professeur ya PTT ba teti na ba Jeune Afrique Abina za partenaire ya Tolia peut-être depuis États-Unis. Pour nini ba décortiquer Tolia peut-être en français, ya bête en anglais tel abi papa. Biso to ba auto ça ba nani mais GT na boko ke ne moulé pour ba sali o te biso toujours na C. Rôle ali papa. To lingama na ba projet mais fait to kenda raté. Oyebi na pesi mbote susu na nani. Na pesi mbote na docteur Guy José Botoku. Na
napesi mbote na Catherine Ernie, napesi mbote na Régie Dilou le cerveau, sans oublier Marie Brassa, Doris Dorcas na Autriche, Mama Côte Gisno, yependa dada, tampo e umela e beta ba 50 pana GT po beta ou timbeleka plus 44 74 24 02 54 37. So betika na Côte Gisno mobimba guide ndenge zali donc ya PTT. Na pesi mbote na bijou motema na Bruxelles, na pesi pe mbote na ndeko na ngai ona lobaka ya Léon Kabase na Strasbourg, na Marie na mère mbaya Laure, et puis bino nyonso na pesi bino na lingaka bino makasi. Na pesi pe mbote na ndeko na ngai sai fiston nzamba pambola vraiment na sepene ba geste wana continuer et vous a bien oyebi na lingaka bino mingi. Na pesi mbote na Zino Safela en Afrique du Sud, double nationalité. Na pesi mbote na biso botikali pe et sans oublier Alain Aimé Luemba oya kini ba séjour na Londres na Kisasa vraiment batika yo ndeko nanga à l'aise na libote mobimba na mona kina mama vraiment 565 bino na njili famille Luemba coup de chapeau bino nyonso na lela bino fort. Na pesi mbote na bandeko nyonso ya poto obolingaka nga na Afrique wapi kuna na Asemake na Goma bandeko nanga ba Jogo na Ndola na Zambie bozebe na Afrique du Sud bino nyonso na bina Grèce Australie bandeko Maroc sans oublier ndeko nanga na Kiba obobi bozake beleti na Brésil na nalobate boza partout na Australie tolia pete yango base na Uganda Brazzaville Point Noir Angola na lela bino fort famotika madame to s'abonner na chaîne na biso ya BioLive TV et puis nazolo ba na pesi mbote na yo moko pe tantine Kadija sans oublier les caméras na biso kuna bogar nani Kevin zama pambola na pesi pe staff na encadreur na bino mon général Makayabu na Dallas batiko place sans zama pambola ni sasi fozua malamu vraiment merci biloko bende to sepelaka na lingi bino nyoso malamu o bozola ndanga bino surtout ba mama ba papa na lingi bino makasi na zana ni parti pris to lia pété base bola na kaka na chaîne pe la prochaine émission to décortiquer makamuso ya sikozo sunga kapso to zonga na nzela mutabe safia muninga te pona makanisi mabe ko lubaka mabe pona baninga chama lo malamu na muninga ko manyongo mkola ko bonga ko chona compte ki o pesa ai mo lo ba makamo mabe na sima bino pe bato bolaka bo ko pesa me bande bozo ba kombo libela na oka yo sona poto bandilo kuta bona kisasi ko zanani maestro na oka moyo yo na poto ndilo zana ndako ndele na mona fana na wani cha poto mais ndenga mabete na bipo na fote na ningabine mbo sando concrétiser botika makamba lokuta boko sawana yo kana ozala letikala mondimi ko kontra makamba isanga tina ozobeta tuma bakutro on comprend nzamba pambule puis na opesa conseil ba question botuna nga fo botiamo na moi mesure bozobe anga pasa te kisha kotongola te sa ba foise bokola quartier moko avant que no buka ngo bwaka mbonga libende poso kotongoleza en effet conseil na pesi bino ngo wana. Merci beaucoup Pasteur John. Il vraiment belé. En tout cas, merci na Bainos pour s'abonner à BioLive TV. Et je vois directement mon encadreur Jeff Makaya Tata Bilanga Bio na Dallas. Moi la musala ba congolais donc Pasteur John ayambela ki oyeyo ki pe libanga donc yonde boss yonde monkonzi moi la musala ba congolais vena bisomo ya boga mutami kiti sana azani moi musala ba congolais. Donc na pesi bino stombote na surtout merci. Bon continuez toujours à s'abonner, bon continuez toujours à koyoka toli ya pete. Oh et au Pasteur John appelle Sarabiso. Ngala bino tokuta nsusu. À la prochaine occasion. Bye bye.